Bonjour, je suis Maître Ibrahim Kinunganunga. Navandi précisément na Mwanda, na village Voadu. Je suis un problème de Bino Nyonso, je suis Sabino. Na minute o na zolo belabino na zolo ka en direct na TV na za sika sika o na kin na za wana pona ba problème na bino ba problème mabala premier yo bota raté problème nyonso o etu misaka yo problème mbongo problème misala o balongoli na msala o za na poto o za na poto za document mukande zo makate en tout cas contacter nga o za la des cité o za na ba freinage makam nyonso zo déranger yo na vie na yo yaka o za solution na yango pendant na zolo belabino boye nyonso bino boluka la spiritualité ngai na sala yango en plus na sala ka spiritualité ancestrale atangi sala pe spiritualité bendenge za libongo na sunga ka batu nyonso o za na pasi to poza na maladie ya poison na njoto ba ministre o nani na nani bazo bwa kela ba maladie nyonso maladie nyonso ba bwa kela ka na niveau ya o utaka na ndela ya mabe to pe na ndela ya nyonso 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 wana na sala sala yango pe na sunga ka batu nyonso baza na Europa pe bazana poto onyos bazam qu'il y a poto tous les 5 continents en tout cas ba yebinga ipe o ngai na salaka en tout cas na ko senga pa ina bino boko ka ko benga ngai to pe ko ko contact ngai po bomo na msala o ngai na salaka en plus na makambo itali makambo mosolo to pe makambo ya mbongo nyonso wana na salaka yango o azulu ka porte monnaie magique valise magique nyonso o eza magique o azulu ka iloko eza spiritualité nyonso eza spiritualité na salaka yango pe na ebi ko sala yango surtout na bande ko nanga ya basi na ko senga epai na bino boye ke o nyonso ebi ke azana ba problème o nyonso ebi ke abuta kate to azana ba problème moko ya makasi e kangiye to pe azana bo tutu moko boye ba lecture masque de virus ako ko contacter ngai mutu nyonso o ebi ke azana ba problème na vie na ye zo déranger ye to pe zo déranger libota na ye na traite ka maladie nyonso ba maladie za ebele lokola bambasu ba maladie ezebele le quoi d'épilepsie maladie andeke ba maladie ezaa vraiment vraiment ebele o ngai na traitaka même atana bana basi nyonso o bazala kake azoluka makambo ya libala tope makambo ya mobali tope ba botola ya mobali na ye tope ba tiela ya mobali na kisi en tout cas yaka na kufungola mobali wana pe na kozongisa mobali wana njela akozongela yo pe na zolo bele suna bana basi nyonso o balinga ke mibali balinga bango ba chance ya mibali tope mibali o balinga ke azuko mwana basi ebele to chance azwa ka mwana mwasi nyonso na ndela o ya kosepela na ye to chance o babengi na chance partout na sala ka yango nyonso en plus na zolo lobela lisusu bato nyonso o baza na poto o bazangi misala o bazoluka musala tope o ba rejeta ba demande d'emploi na bango tope o ba bwaka ba lettre na bango ba koma to pe ba CV nyonso o bango ba bwaka ya bango en tout cas musala eko joama soki abengi ngai soki aza vraiment na besoin ya makambo na ye akomona o ye azoluka en plus ndenge za bongo na sala ka nyonso to pe toye na bandeko na ngai ba musicien en tout cas na bandeko na ngai ba musicien na sala ka vraiment ebele na koto wana parfois komona na ndela na moni yo to pe na yo ki musique na yo ozo yemba bien, nyonso eza bien, mais production eza te. En tout cas, luka ngai okozala desite. En tout cas, toke su na bandeko na ngai ya bajoueur, o nyonso oyebi ke nabetaka bale ya bien, to pe na briaka koto naza, na ekipe oyo ozali, makambo ya malongo ezomonana te. O babengi ke ozozwa basponsor te, ekipe moko te ezozwa yo, en tout cas, luka ngai okozala desite. Tomonaka mpe bajoueur bauti poto, to pe bauti Europe, to pe bauti Amérique, kasi. Tout et tout aïe na katia Congo na biso tope abini quelque part au kende ou aouti Congo awa abini a ke Amérique tope a ke Europe mais azou kwa kobe ta balete to azou kwa kobi mate to azou kwa kozoate manager ya bien ou ya ko manager bien en tout cas lukangaï ou kozala de cité ce que contacte nga nyo so omona ke magam nyo so yizala bien tope yo mtu oza commerçant omona ke ba fer na yo kenda rasou li bosote au bandar ko ke no li boso me okoya en tout cas to ebite nin ko esa le maka to pe nin o basa la yo to pe nin o bakunde la on e place na yo to pe ba freinage wana uti wapi ba source ba makambo wana en tout cas faut ko ye ba yango eza bien na vie na biso bato il faut ko ye ba yango soko le kinga yo ko zala de cité nyo so ke zala vraiment bien na ba famille o nyo so baza ke baza na ba problème ke ba bela ka mingi mutu ba maladie wana yaka surtout na ba famille ya biso ba Congo en plus
ba malade déjà ébélé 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 vraiment bat nyonche au ba ébiké bazana kodia topé famille ébiké zana kodia topé zana pouvoir magique mo batiké la bango. En tout cas, ceux qui vont moniquer et ça la réalise sur terre, bon, mais qu'à contacter ngai, na kole bani na wasala aux importants, puis aux zones la musala na yango. Na batunyos oyo na zolo belasika sika oyo bato bazolinga batanga spiritualité. En tout cas, na tanga sa spiritualité, spiritualité humaine, o babengi spiritualité ancestrale, na e bien vraiment bien. O nyos bazan pour saba comme ba pratiquant, topé baye kola yango. Na mulende na kimyonyoso. En tout cas, va contacter ngai, va vous aller décider nous sur vos camions, puis nous sur vos alabi. Na bande ko ngai nous sur basi oyo ba kufela ka. Bana topé ba perda bim ba mibali na bango, topé na mobali oyo akufela mwasi. Topé na ba mibali oyo ba kufela ka bana, omona ka bana ba kufa ka ba problème ici la raté. En tout cas, contacter ngai, akamunyo sur vos zones akinyo puis vos alabi. Parfois yo moko mona ka ke osambela ka me. Kosambela wana zoko matena dimension. Oloba ote ba pasteur tout et tout pasteur na biso zo landela kanga ba gene tout nyonso nyonso. Parfois ya zo landela wa zo landela biente. Bongo biso ba pasteur to yebani après tout. So siko ya zo landela biente o ko yebande ngini. Il faut ko luka makambo oyo en tout cas important makasi ko sunga libota na yo pe ko facilite. Parfois boko ko mitu na ndenge nini mtu o azo tanga ba komba ba pasteur a simbi nzete to pe kani loko oyo bozomona nisa bino moko eloko ndengeza boye kombo na ngobwa ntekele nebo monyongo kombo na ngobwa ntekele esala ka nyonso oyo eza etali spiritualité o etali spiritualité etretaka ndengeza boye etretaka esala ka nyonso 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 vraiment dès que kaka o recommande yango eko kobimisa mbongo eko ko traité yo topé eko ko sala makambo ya malamu makasi oyo bat oyo mukili e kamwaka njete o ka bonga ko mona o babengi na kombo bwa ntekele e sala ka makambo ebele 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 en tout cas mutu nyonso oyo ko beyanga topé mutu oyo nyonso ko zala na besoin na ngai ko hésiter te benga nga vraiment nyonso eko zala bien nyonso eko leka bien en tout cas na sire yo makambo malamu eko salima. Tout le monde a besoin de partout, partout. Nga na uti musika, na uki na kini awa boko sami mpe makasi, pe boko sami mpe mingi. Ya ona yeko tali sabino, pe na ye awa kosala makambo eza ya solo. Tope za mbunze la moko. En tout cas, na uki na yango dans le calme. Nyo se goleka dans le bon, soki o luki ngayi, en tout cas. O imutu nyo so zana ba problem na parmi makambo nga na lobi awa. O etali ye amonike mkonsela na ye. Abe nga ngayi tope. A signaler ngai nyonso kozala de le bon numéro na ngai na opesa yango na fin même temps na bato nyonso baluka ba makambo en tout cas na osinga pa na bino mika ko contacter ngai ba makambo ezali vraiment ndenge bozoyo ke landeli na zoyi pisa bino kaka siko même ndenge za bongo na village nga na uti to pe mboka nga na zaraki mungi panga beno mungi na tubila beno beno vanda na manima na munu. Ben voilà la manie maman loba na moi mon kena tubila ben vérité en plus mon kesa la bamambo ya bavantir mon kesa la bamambo ina ke honnête na batu nyonso ba nyonso ba ke kwa mon sikasika oyo na kosepela kosayela bino loko moko topé likambo ezo la kisaka oui makambo ezali topé makambo nyonso boroluka ezalaka bon pona kosala un peu résumé na maman monsieur tolobi na sala ka ba porter mon magique ba valise magique ezali yo mutu bakanga ba faire no simba rasuté yo za joueur to makam ni kenda rasuli bo shoté to bakanga makolo na yo nyonso wana na sala rango soki yo contacté ngando ko mona ke makam nyonso e ho zala bien bon na ko suko pene pona na sala bino e loko moko o bino nyonso bo ko mona e ho sala bino ke bo zala tie. Thank you.
Angola au moins si quoi va bien en haut, poste magique. Isaac a uniquement pour nos pratiquants, bah au bas ça la car magie, au bas ça la spiritualité ancestrale, on dit bah ébi, puis bah on comprend et là qu'on a simbi sur les alignés. La poste est magique, $100, $20, et tu combines. Quand il y a poste magique, on a un bisou mouru à Congo. Bon money. Oui, bon normal. Bon, on continue sur le collier, puis vous allez sans problème. Numéro de l'Angwana, ceux qui ont bien, en tout cas, contactez Ngaï, n'a pas de problème, nous sommes sur les Angos. Vous allez décider, nous sommes sur les Kamalam, nous sommes sur les Malam. En tout cas, nous sommes vraiment écoqués dans la Kimia, et nous sommes dans la Kimia. Bon, je vais d'abord me botter dans Mutasim Makambo, nous sommes. Je papa, je vais vous dire merci. Quand vous allez me botter, et belé. Merci, nous sommes dans la Kimia.